La marraine à Tatou, à Tatou. Donc, bonsoir, ma maman. Nazo Sabino, la marraine à Naye, Lelo, normalement, il ne fallait pas la salle d'émission. Mais, na lobby, le col à Nazo qui est Kambumoko tellement. Et ça, les solo, il n'y a pas si, il n'y a pas si, na lobby, il faut Naya Nango. Pour te commettre la fin de l'année, y'a moi la Mikolo Nazo Landisa Mingi ba émission. To komi na fin de l'année, to komi na fin de l'année, moment o penza, il faut bande konanga bozala na keba ebele. To komi na fin de l'année, moment o bande konanga, il faut boko ma ba vigilant. Mato eza koyoka miso eza kotala. Bonsoir, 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 bonsoir. Ba maman, ba papa, bonsoir, bonsoir. La marraine anabino bolingaka, la marraine anabino bolula, yewana aza en direct. En tout cas, pona un de plus, obo sepelisanga, bo partager vidéo oyo, bo partager, bo partager, bo partager. Vidéo oyo, bande konanga, ezali pona ko sauver vie. O ezali vidéo ya conseil te, mais o ezali vidéo, o ezali ko sauver vie. Yango wana bo partager, bo partager, bo partager. Ba mama, lisolo na ye nango lelo yango yo. Ezalaki na tonton na biso moko abengaki ngai il y a au moins ba une semaine. Alobi na nga la marena na la na komi kolanda yo nde ka batu mingi bazolanda nga lelo. La marena na zolanda yo. Na préféré na confier li solo oyo e pa na yo po obete lango na public. Po na moni la marraine na batu bazo landa yo tellement trop, nde ka batu ba partager ka ba vidéo na nga. Alobi la marraine ezali grâce ya Nzambe. Parce que biso ba misusu oyo po to koma célèbre boye, to se confia ki na ténèbres. Mais yo au moins ozo sala ngo na bonzambe mokili pe ezo tala yo ya mwana na préféré na ko confier yo lisolo oyo tant wa yebisa ki nga lisolo wana ba mama ba papa na préféré ki na kote lango mabondeli po ma solo mususu il faut na ko kota mabondeli avant ya koya ko beta ngo na public tellement lisolo ngo sala ki nga chair de poule et sala nga ko banga. Na banga ki, même la lettre bano swane na zo banga, mais na lobi nzambe, naza ya yo, longola nga ko banga. Parce que, yo tchenga yi lokola porte parole na yo. Seigneur, pesa nga force, na courage, pour na koka koyo kali solo yo, et puis na ya pe na tali sango devant public. Ba mama bo partager, ba papa bo partager, et ko sauver vie. Lelo ba tu bazo koufa ba mort subite, ba tu bazo koufa ba arrêt cardiaque, ba tu bazo ko koufa pour rien, tozo ye ba te, nzoka ténèbres ezali na mokilio yo. Bandeko, te porte ya ténèbres ezali awa. Porte ya ténèbres ezali musika te. Bandeko nanga, porte ya ténèbres ezali na porte de la, na porte de chapelle. Bon landa bo yoka porte ya ténèbres ezali esika wana lolenge nini ezali na chapelle ezali na chapelle sikoyo bandeko nanga oyo nazoyebisa bino tonton na biso abandi koyebisa nga alobi na nga la marena ngai oyo ntango nayaki na poto en tout cas vi na poto ezalaki te naumelaki to na poto. Nasali au moins 14 ans na poto mukanda te. Mais nazalaki na mwasi na nga oyo azalaki na Afrique na bana na nga. Na umeli mukanda te mais a peine bimaka na basi mais vie ezate. La marena na komaki na suka. Un jour na bimi na kendeki kosala ba course na nga. Nazo sala ba course na nga mike mike la marena. Natala boye na sima mutu azobeta nga boye eh oyebika ndenge eza na baluki natala boye kamaradi na nga moko kamaradi na nga moko ya kala tozalaka ne na ki lere toyeba poto toyaka presque banzela moko apres ye pe akendaki koluka ke ba Allemagne ba Londres aye kozonga lisusu France tobungana abila marena toyambani na muninga na nga toyambani na esengo
na tala bwe muninga vie lenda ah to me mani na wana ah, master yo sa ah, master nga la luwa na nga chambre vi na poto ezate tonton la biso o ya luwa na chambre kombo na e tonton Blaise alwaki la marraine a tanga kombo na nga me ya mboka na koloba te ponga ina proteja toujours ba identité alobi la marraine a kombo na nga Blaise kamaradi ne wana bakutani na e kamaradi na e kombo na e Guy bakutani na Guy Guy alba yambani Guy vie vanda Guy a memie alobi ah lelo foto ke na ndaku na nga Guy a memie na ndaku na e mama na pavion pavion munene na bamboka na biso oyo bakonzi bavanda ka oyo mboko bakonzi bavanda ka oyo na nei amemie na nei tala pavion bandeko na nga eh yalobi o oh, Guy okoma boye yalobi ah master yo ndenge ni abi anga ivi ezate na za sans papier talaka momi na bakine bana bakoli vika ka boye eloko te yalobi o oh, master yo mtu na ngai to uta na bapasi nga na koko lache yo boete jamais na koko tika yo ndenge na zalia wanga penza na kosunga yo en tout cas bakomi kokuta na bazomona na memuninga kaka Blaise vie ezate moko mosusu Guy alobi na e ah Blaise aye kotala e Blaise yo mtu na nga mikolo kutu musale katani yo mukando bandai kosala nango mukolo doc aboyi siko chambre zo vanda ba waya olongola yo siko yo Blaise nga na kolinga yo se retrouver la ba merde a boete ngai Blaise na komema yo bisika oyo ekomisanga boye lelo na zana entreprise na poto en tout cas ngai na komema yo tonton na biso on a pesi kombo a Guy kombo na ye ezali Guy te na changer kombo na ye mais Blaise eza kombo a solo ah Guy alobi nga na zana entreprise na poto bantreprise kutu a gera ka biloko ba Yuda aneti biloko ba Juif alobi ndenge za wana tala lelo ngande na koma ngai na koya kozwa yo okende kotika nga place oyo ngai pe na koma lelo boye toza na prophète na biso prophète wana za ko sala ba miracle omona ndenge vie ko changer au bout ya 3 mois ya lobi abon ah, nga sandoki obu ya tuwama ba upianga mukanda. Alobi wii bako peso mukanda makambu yeko vanda. Ah, bayoka nine alobi na ebo. Loko lozana ona chambre wano otikali na kelke ju. Poba longola yo. Nga ina koya wana. Bande kona nga. Na zoe bisabino. Gi aeko tala kamaradi na ebles. Ba vandi. Tokomi na biso. Ba 23h30 minuit. Alobi na ebo. Awa tozo bimana yo, prepare moi saki moko ya vide to kene ya biyo. Saki ya vide po anin. Alobi neka prepare saki ya vide. To bimana yo, to kene. Ye pa alobi problem ezate. A prepare pe moi saki ya vide. A master ye bisangaye. To kene kaka. A memie na jeep na e. Na X6. Ye gi wana za na jeep amunene ya nouveau model ya X6. Aya memie na jeep na e. Bangwana babanzo kende ti na metro ya Port de la Chapelle. Ba konti na kati na kati ba komi wapi na zone pavionnaire. Bandeko, bola ndali solo. Ba mama ba papa bo partaje. Ezali kambwa somo, somo, somo. To komi na fin de l'année. Toza na mwa de décembre. Mwa oyo bando ki ba telemaka. Mwa oyo ba toa mabe ba telemaka. Mwa oyo ba rachaka batu. Mwa oyo ba tika rabatu tranquilite. Janvier tango ezako ya. Ba zako zela bino na janvier. Ba si ba tche batu na ba liste. Bande ko bo telema, bo telema. Boye ba koma ko longola ba kombo na bino na liste. Boye ba koma ko lela na nzambe. C'est le moment. Bande konanga, li solo eko sauve ba vi. Tonto Blaise alobi na nga ila marena. Tokomi na pavion. Tomoni pe, tokomi na pavion, ya tche kodi. Oh, tokoti na kata lupangu. Mama na nga ya lobi la marena na mwona lupangu abongo te. Lupangu munene, loko la mboka. Abila marena, batu basako ya. Batu na ba voiture luxe. Mindele, Bazairoa,
oyo bazoya sika ba abila mare na batu abina moni na bilongi ya ba congolaise oyo nga na yebi bilongi ya batu oyo misusu toyebi pola mare na boyi kotanga ba kombo alobi la mare na bilongi na oyo ya batu toyebi la mare na mona batu biso wana tokoti na lupangu toza kokende toza oh, yango lupangu yango tokota na kati ya ndako ndako yango mulai abila marena na mona ndako ya bongo te neti na kati bazobeta ba miziki miziki yango ya voi ya se alobila marena biso wana toza kokende toza kokende toza kokende alobi mama totala boye tokomi na esika moko ba militaire bazalaki ba soda na biso o penza tomona ko batambolaka na ba bunduki oya ba armé oya ba militaire alobi ba soda ba telemisi biso ya lobi oyo ndako ya modele ya lobi ne kolobelo te na sina memi o esika oyo retrouver bonheur ah la marena naza deja na kati na kosala nini na vandika nien alobi ti tokomi na kati alobi leto komi na kati ba militaire wana babandi koloba na biso tolongola bilamba ya lobi wifo tolongola ayebisi bango nga naza mutu asika balobi d'accord la marena tolongoli bilamba totikali nu totikali mitakala sans bilamba tozwi bilamba na totie na basaki totiki wana la marena bakopesa kaka jeton bazwi jeton na nga bapesi nga muninga na nga bapesi ye jeton alobi la marena biso wana tokoti na kati nga nalobi mama na ngai o makambo nini nga nazomona toza suna bilamba te tokota suna porte mosusu abila marena ondire kuna batu la marena mondi moko bizarre namona nanu makambo ya boye te na poto awa abila marena tokeba tozovanda na ténèbre na kati ya poto alobi la marena mama biso wana tokoti tango tokomi sikoyo totala boye na liboso mutu moko elongi ondire ngulu ondire mutu elongi ezoyebana te alobi tomoni mpenza lucifer abila marena mutu molili avanda alobi basi pembeni na ye baza kofukama la marena oyo nazoyebisa yo mpoka lelo na luka elongi ya nzambe nakoma kosambela soki nayebaki nzambe te mama mbele naza ya kokufa alobi la marena natala boye demo ya roi lucifer na liboso alobi la marena ngai kutu yabenganga te bato baye kozwanga siko bana misala baoyo bazwaka bato asika alobi moninga na nga baza kobaluka na se baza kobaluka ai baye bazwi nga balobi na ngai bon yo oye awa oyeli nini alobi naza kolenga balobi ndenge osoyeba okozonga lisusu nsima te yebisa biso alobi nabandi koloba ngai nde na yawa naza na mokanda te mwasi atikala na afrike bana na afrike nafutelaka shap alobi nalobi bapasi na nga balobi na nga omoni ndenge eza boye ozosinye na papier oyo na kaye oyo sinye alobi la marena na sinye après avoir ko oh Jésus après avoir ko signé la marena alobi la marena après avoir ko signé babandi ko yebisanga ndenge eza boye vie na yo ezo changer balobi na nga dans 3 jours kende na préfecture kombo boye soko kei luka batu boye okomona nde bakoyamba yo bakopesa yo mukanda apre osimi nzela osali démarche no ekowumela te oluki mutu boye kala na préfecture dans 6 jours baopesa na nationalité bandeko na nga elekeli ye balobi ndenge eza boye yo siko mission na yo bandeko bolanda mission mission na yo yo kobanda kobima na basi basi yo kobanda kobima na bango il faut filmaka basi wana nu ntango yo oza kofilme bango memelaka biso bafoto wana basi yo kobanda kobima na bango pesaka bango bambongo ebele exigeaka bango okangaka bango bafoto sans bilamba obongo yelaka biso bafoto wana
Après wana, orobanda, orokoma lisusu, omanosa elape ki pede. Après na sima, oromona ndengo kokoma. Bako benga yo na musala ya munene. Musala ya munene ko benga yo. Oromona ndengo kokoma na mbongo. Bande konanga. Tonton abiso a respecté et silipe a signé ba pacte alobi batu kuna na kati robo ya la marena aya bimi wana condition na bango ba bimakana 1 heure ba kuta na toujours na porte de la chapelle na pavillon wana na 2h45 alobi la marena tiba 4h30 to bandi kozonga. Alobi la marena tangu na songi kamaradi na nga tikinga na tikali na bandina na sale linde ba ebisa kinga la marena na kende bwe ba yeko pesa nga mukanda na sima ya mukanda na sui nationalite la marena societe ya munene na France ya munene na kokiko tanga kombote ebenganga la marena na zwa poste la marena salaire mbala moko bakatelinga talaka mama na salaire la marena mituka ya ba crédit na sui la marena na ye na sombi pavillon na poto vie komelinga facile comme bonjour mais il faut na sala ba sacrifice si ko sacrifice ya mundele ezali kaka pesa bandeko na yote. Ba sacrifice ya mindele zali pesa batu. Ba koyebi sote ke o pesa non. Ndenge ba kotinde la yo. Alobi la marena la koma koluka basi. Soki mwasi aye la marena 2000 euros. Ndenge to kutani. Mwasi azaywa zazwi liboma. Te ou mwasi azwa liboma. Na komi kokango ba foto na ba position nyonso. La marena mwasi akoloba IOT. Na komema yo na magazin. Na sombeli yo bilamba. Na memio partout na zo sa elo ba dépense. La marena, moi si moko koka ko résisté devant azate. Soki na zwi ba photo wana, na memio ngokuna na kati ya temple na biso. Ba kozwa ba photo wana, ba invoquer, ba lobi na nga, kende na ba photo oyo, luka batu oyo, luka ba site. Tango nako luka ba sit, na futi ba mbongo, na tindiki ba foto, apre ba piblie ba foto. Tango bako piblie ba foto ya basi, oyo baza nu. Mutu nyonso oya zako tala ba foto wana. Biso toso mwona batu wana na ba miroir. Bandeko, bango baso mwona batu wana na sima ya miroir. Batu oyo bazako klike foto wana oyo bazo mona mwasi mutakala mwasi azana bilambate bandeko bango bazo mona bino na sima ya miroir soko za muto sambela kate oza mutu ozalaka na kati ya distraction bazwio baracheyo ozala mwasi ozala mobali soko za na kati ya distraction bazwio. Tangu bako swayo, bande konanga, oh si tu kakaka, eh mutu pas, pa okwei, yon okei. Oh accident moro, pa okei. Sacrifice yango wana. Bande konanga, tokeba, nako talaka ba foto oyo ya mama kamu ya mitakala. Tokeba, nako talaka biloko ya mabe, oto zako mona na misu. Biloko musu toza ko tala, ezali recommandation ya tenebre. Biloko musu toza li ko sak, ko tala, ezali diable, mutu azali ko pesa mission. Toke ba na biloko toza li ko tala. Soki omoni eloko amitakala, ko tala li soute. Wananga mna ebisa binol ba, bande konanga. Botala kali soute. Bazo talaka batu na ba miroir ya ténèbres. Bazo luka nombre batu. Alobi la marena, oyebi combien de batu bakufi? Oyo ngai na bomi na sima ya miroir. Bino boza komona kaka photo ya mutakala mbangu olobi nazo tala ozo tala te yonde bazo tala yo yonde bazo zwa bomo ina yo yonde bazo zwa am na yo yonde bazo zwa esprit na yo bande konanga bokeba na bitala tala
Bokeba na kotala kaba photo ya nu. Bokeba na kotala kabiloko wana. Ozo tala, mwana mobali moko boye, azolongo la bilamba, en pleine vidéo, yo bandi kotala, keba. Ténèbre fungoli miroir. Ténèbre fungoli miroir. Bande konanga bokeba. Alobi la marena. Oyebi combien de personnes ont na bomi. Oyebi combien de personnes ont na sacrifié. La marena likola mbongo. Alobi lokola toyebi ke lelo réseaux sociaux ezali et komi yamututu. Tokomi kozwe la batu na réseaux sociaux. Tokomi kozwe la batu na ba YouTube. Tokomi kozwa batu bongo. Bande konanga bokeba bola muka. Mi balio balinga kotela ba foto mitakala bokeba. Ozo tala te, yonde ba zo tala yo. Ténèbre zo tala yo. Soko zali esprit pete ba sui yo. Bande ko bokeba. Bo tala ka lisusu biloko wana te. Bo zapaka yango banda lelo. Bo banda ko zape yango. Ngai la marena na tala kabiloka mitakala te. Ler na yoki li solo wana, bande ko na yoki nsoto malili. Alobi la marena, ba sacrifice za. Toke ba la marena. Lelo zo mona, li kambu muke. Ozo mona kaka, makamu ama bezo leka na rezo sosyo. Makamu kaka ya mabe toke ba. Ténèbre telemi, ténèbre la mouki, ezo lukanani. Tokomi na fin de l'année, moma obango ba liaka, moma obango ba melaka. Biso tozo sepe la Noël, bango pe ya bango Noël pe ba feta kango. Ya bango Noël, ezali makila ya batu. Ya bango Noël, ezali bilongi.